Bonjour la Chine, bonjour, c'est Mère Fashion de Nantes officielle. Bomoni na minute oyo tosalaka baninga mabe te, tolobelaka mpe baninga mabe te. Mokili mobimba, mokili mobimba etelemela Carine. Nalobaka Congo mobimba, ezala mwasi, ezala mobali, ezala mokolo, ezala mwana moke, etelemela Carine. Bamo nyonso ya mokili basopela ye na mutu ti na makolo. Mafinga nyonso ya mokili. Oh mon Dieu. Bolimbisa nga. E deborde miliki. Bamo nyonso ya mokili bapesa ye, bakombo nyonso ya mokili bapesa ye. Bapesa ye bamo nyonso ya mokili. Na miniti oyo moto oyo bopesa ye bamo, Nzambe atombola ye. Nzambe atombola mwana oyo depuis na libumu ya mama na ye na papa na ye. Kosala moto mabe eza bien te. Baloba na ye, baloba na ye bakombo nyonso ya mokili bapesa ye. Quel mafinga bafinga Carine te? Bafinga mama, bafinga papa, eloko nini bafinga ye te? Balakisa ye nzoto na ye ya basi, baloba na ye nyonso oyo bakokaki koloba ya mabe ya mokili. Bomoni moto babwakelaka ye mabanga na moto babwakelaka ye soyi nde oyo Nzambe atombolaka ye. Moto oyo bafingaka ye, moto oyo basalaka ye mabe, moto wana Nzambe à la fin Nzambe atombolaka moto wana. Bandeko totika motema mabe, totika motema mabe. Soki likambo eza te, faut pas koluka esika likambo ezali. Likambo soki eza te, eza te. Botala sikoyo na minute oyo bao babwakela ye soyi, bao babwakela ye makala, bao babwakela ye putulu, sikoyo baya koloba nini? Yango na vie ya moto, po moto Nzambe moto ye asala moto, Nzambe nde moto asala moto. Moninga na moninga bakoki kosalana te. Batiaki ye ba point, ba point, ba point. Mais sikoyo botala na minute oyo, na minute oyo botala ndenge Nzambe azotalisa bino. Bobongola mitema. Kosalaka baninga mabe kaka gratuitement. Bao nyonso balobaka mabe ya Carine. Ndenge nazoloba bakomela yombo, hein? Yombo eza acide, so omeli mitsopo eziki, hein? Sikoyo bokosala, bokoloba nini sikoyo po botiaka deja point na ye. Mwana wana akobala te, mwana wana akobota te. Sikoyo bokoloba nini? Bopesi ye mafinga nyonso. Bobenga ye meme aza mwana kuluna, mais boyebi na réalité, boyebi papa na ye azalaki mokonzi monene, koko na ye azalaki mokonzi monene, mais kaka ignorance bosalaka na Congolais. Congolais bolingi koignore bato. Mais sikoyo bokoloba nini? Tozoze bokopesa ye kombo nini lisusu, mafinga nini bokosala ye? Poto eza lola te bandeko. Poto eza lola te. Et puis kosala chaîne eza te kosombi liwa na yo. Respect eza important. Tobosanaka te que mokili eza ya Nzambe, eza ya biso te. À suivre.